ye ba yebinga pe musicien oui biote abeta OK jazz abeta bana OK oui biote musicien munene donc ba ya musicien ba ça tester te pour monanga na fanda na réunion boye ya batumbala moko so ba fiti ba cha signe na maître mo longola place ya réunion maître ayega oh moi ma yana tellement yana abinini o yana to koze to koze wapi na yate ona banu ya ko o yo na droit vanda na vanda te on peut appeler la monde bini na o via zo banga na telema o bali bo bele nga mona muto ba kunda na bandal na yu matin na bisi kan beta banga na telema o kan pa bimeni na ngosusu o boyebite Serge Kabango boyebite musicien munene abeta boy deux albums na poto tant ba yo na poto ba benga na beta tous les deux albums album à Vendombe na Vieux Simaro pour ba titre album Kimingai donc na beta à peu près 3 albums na single moko na bana oki na voyager ngamoko ndenka ezalaka na voyager na komi moi na mai na pe top la Rolanda pe après ayeko ya yemna si on clôturer qui ba ta ko voyager yo moko to bi que ton orchestre voyager ka ils ont un groupe même sous visa ya bino surtout aussi mine ya boké mais bino boké système to ke moko ils qui dit à cause nini ouais ça on kama sola kati tout moi ya tana infranté pour tenga na sa eloko wana na mutoki na ngai na makasi nzamba pesanga na mayelo apesanga donc esala ki na réaliser loko wana na tamoko te na patience na ngai na apprécier na mote lo mo yo intimider ngezate na patience na ngai na ke malembe depuis 2002 na poto so nazo kende na 20 ans na komi na studio ça qui sous chanson tout ça qui na mirage wayembaki nani moi c'est Vital Kamere Maman Amida chanson la chartu wayembaki nzembo wana donc to préparer sous bilom sous bima sous na mirage c'est artiste c'est basé belé na biso ya ba groupe folklorique basé belé ba ninga en tout cas to ya moni la tenga bato ba Alexandre Misala donc na ndimi na nga bango ba opo basaka misala bazali na ba omena otanga kombote ba limbisanga na otanga kombote na tenga ba vieux na nga na vieux Tony vieux Suzy Kaseya et vieux Verkis Kiamangwana vieux na nga Verkis c'est mon papa donc bango siko biso tozala na studio te biso toyembaka te toyemba modeleka toyokaka oko expliquer biso mixage ezali kosangisa biloko nyonso tu okende na wenze tosombi fumbo osombi nguba osombi mbisa okauka matungulu tomate nyonso tu po sikoyo esala mixage il faut osangisa nyonso na mafuta mixage yango ntango osangisa nyonso tu pa ogute boye yango wana oke oservir mixage yango wana donc eza non mixé eza donc fumbo eza part eza part nguba part donc ndenge pe yango po muta comprendre ce que bien dans mon mixage ezaka donc ntango muta wasala enregistrement abeti nanu badrum ezali eza part babase eza part ata bozoyoka écoute nango mais eza elo eza part mais ntango baomixé ekomi stéréo deux pistes na stéréo wana eke kosala mastering mosusu okosala mpe mixage okosala mixage ya deux façons ya mixage ya stéréo na mixage ya stems ya stems ezokende ba deux pistes stéréo bandenge oyo otia ba stems na yo oketi na mastering yango na peu près mixage yango wana tokosa mafuta voix moto esengi nini boye soki pe aza moto ba demi to makasi il faut to tino o corriger ba voix o tie mafuta o pakoli yango embellir yango ezala agréable à l'oreille donc loko na place nango bosala ba mabe obongise voix et comme na concert live comme obeta mabe ba est-ce que mtembe na disque to yete to sala mabeta afutinga mbongo pona sa musala bien ay papa nanga na lingi nzemo nanga bima sonné bien on a ça bien on a talingate on est ingénieur à concert ntabongisa merci beaucoup et bon groove erani nango Serge Kabango bon groove ezali ezouta na musicien ezouta nanu yo yate na studio non rien kazate que lokola yo yembaka lokola pepe kalete ngai ingénieur na mixer voix na yo groove pepe kale non ou bien zo groove ya Vejoski non yo faut de nature na yo nde ba yende ko bimisa kati na yo po monique faut za la groove wana zo uta nango faut za na kati ya libumu na yo groove wana pata yo musicien guitariste
instrument nino yo obetaka nango so obeta un instrument $50 opesi mpe ba $150 so oye na guitare ya 1500 euros po mundele kuna abetaka na guitare ya cher aza na mayela obeta guitare wana abeta mpe na ampli ya solo ya cher tout po ayebi eza na groove eza na chaleur ozomona mais eza teke yo obeti no kaka ndenge wana studio mpe na guitare moko ya marke wana caisse claire moko eza caisse claire moko ya niveau ya kakole te bongo sikoyo olinga babimisa lo son ya kakole. Merci beaucoup à Chokolanda. Portrait donc Batebele Boyebi Azaya ko présenté l'ingénieur Serge Kabangou. Il a invité Nabiso na avant midi à Lilo. Mbote na yo ingénieur Serge Kabangou et puis bon séjour à Kinshasa. Mbote na yo Nadège Ibwakungu. Donc mbote pe na équipe Mobimba il y a émission Lisolo hein. Lisolo ya kitoko kwa lisolo ya songi te mais la vérité mbote pe ba bonne année na bino nyonso tout merci mokili mobimba ba ebinga ba bonne année donc naza nsengo mingi ya koleka na émission oyo lelo. Merci beaucoup l'ingénieur Serge Kabangou. On va tout dans portrait na mais yo moko ebisa biso na mokuse qui est Serge Kabangou. Ouais, Serge Kabangou pour mon bien tam sous na lunette ozo mona bien Serge Kabangou Aza congolais, né à Bandal, grandi à Kassavubu. Na beti musique, je suis un musicien, comme normal quand on est bazala quand on bandi na quartier. Tout ça la musique na Kassavubu wana, ti na orchestre ya munene na Obanda na 92. Comme bassiste na OK Jazz, na intégré groupe wana OK Jazz, président Vessimaro. Après 2 ans et quelques mois. Terosala Banaoke, fondateur, je suis Joski Kiambokuta, paix à son âme. Tokobi Nango, président Sobega Simaro, paix à son âme, Batebing Bakoufi. Tout ça qui n'a pas Madulu Système, Baza Soussouté, Viendombo Petum. Tokobi. Après, na 2001, na Yokota, na anti-choc de grand-père Bozi Boziane. To evrenaye pendant une année si mato sala voyage na Poto ti ndenge pe na s'installer na Poto à part ça mais on a toujours Moussa nanga ya musique comme musicien puis ingénieur de son donc père nanga Vietoni a formé à partir à 17 ans avec assistant naé. Donc, il peut me former la guitare pendant 12 ans. Il m'a fait la guitare. Et on a eu des pères dans le studio, tant que bandi, puis 17 ans, on a assistant. Dans le Koba, dans le album, belé. Donc, la chanson, le rôle là, démocratie, démocratie, il y a chaque azul. La chanson, on a presque artiste belé, l'équipe, on a Simba, on a jeune talent. Flash musica banini oh nous surtout les star minene les gars na boko na ngai donc tine na okoba studio ya père studio Tony après na travaillé pe na studio na Banambila et pas Abe Makamba sima ndé na ekiko évoluer na Poto a travaillé na studio Dial Musique et pas madame Denise ya Mundele sima na yoko sala studio na ngai na ba 2006 na bandi studio na ngai moko ti lelo yo studio Nouvelle Jérusalem aux à Paris si vous en Aubervilliers c'est ça donc Serge Kabangou un mot marié et 7 enfants. OK to monyango na portrait voilà mais moi to funga moi parenthèse mon OK madame Nayo madame Lila Lokonda Kabangou à la chantre de l'Éternel, à sa musique chrétienne. Yo koto yo bana OK anti-choc. Beaucoup de gens nié kota bonzambe yo côté à Zeka ya na on solo to bitali solo to c'est l'homme sous ta part du solo. Parce que beaucoup de gens ouais puis ils est avec studio to le bana na lo ba. Yo bete so iso po yo ndé muto ebi véritable solo. Si bon kokuta na nga na mama Lila ezalaka na 97
na 97 bayaki na studio bayiko répéter na jeune frère tolaki na Christophe Chitolo le yazaki mission na kati église na bango na Golgotha Gracia ezaki na Kitambo ya na obeta c'était une église osuka bengaki bango bayiko répéter et parce que ya sala na studio so ba moi coin moko boye ba répéter juste na coin ba na répéter na coin ya porte chambre na ngai donc si on attend na bimi na monga Christophe a répéter na deux sœurs moko boye na c'est Christophe ça na sœur wana bina luka mosi na bala pesa na sœur wana o telo ngwa yo mutabana OK na lingite o saka na sœur na biso tiki kaka abiti na luka mosi na bala et bien très bien aboyi eleki na ngopé 97 eleki 98 tout le monde va faire non ba début non 99 je crois namoni les sous ba instrument pasteur na banga aux États-Unis Jean-Jérémy Abedi na pesi mbo de place ali kuna na Belgique je crois na minute à sauver en Belgique mbala moko ba louer ba instrument namoni ngabi Christophe Pichu aye lisusu kaka boni mais Pichu ndeni tisu ngape na balite o note za la calme tout au so na ngabi vraiment talaka Nebe Christophe na pese mbo de pali Christophe na chikapa kuna kala mingi tazobala tombeleka marege lega kitoko Christophe ibo za la calme o tiko sko so nayi ne yango na pe Christophe asala ete to solo na ye na pompa na bona force publique et pas ya Charlotte na tonton Edo na solo la na petite azuli to ya âge na été nenga vena nga juna vena nga juna jana na place azali na mwasi na ye fifi juna petite azuli to ya âge na été akangami mbala mo abi vraiment mbinga bo pe na robo ya te quoi donc talakaka ya moni pe ga tilelo ni bandaki yango bandaki no lisolongo bandane ngo. Merci beaucoup Elenga Lisolo nde yango yo na pesi madame Lila Lokonda Kabangu Bambote sika bozali la grande famille Lokonda na moni ya Claudine ya Chuchuna Lokonda Chéri B Bobette Lokonda na bosanité bébé Doucette Lokonda Ornea Lokonda mwana suka babika aminte yo posuki si masolo yango en tout cas la sika koza mwana suka yebisa biso no Serge Kabangu ozalaki na bana OK tento ebali so na yo kokota na yo kokutana na yo mbali boso bokutana na papa Lutumba ezaka na occasion papa Lutumba boso ya koyeba boy fanatique hein okay. Papa wana bon musicien a composé bien banzemo na era takate donc après tant na une orchestre donc bayebi ngai mwana vie Tony bayebi nga mwana vie Tony bayebi ngai ndeko Franco ko mama na ngaza mutandu papa za muluba okay. Bayebi nga ki mama na nga ndeko Franco bavon Marie donc tant na une orchestre donc direct d'autant parce que mbele on a besoin de bassiste moi jeune tant na ye ba moni nga moi na biso au côté orchestre que n'est pas des kuna pas vieux gérer de longa na paix en son âme à souhaiter soliste a salo test kuna yeba ko sokoti na kenanga pe asalinga test ndingi na mona ba ve to bani na bango pe musala na 92 92 na ndingi na biso na France donc ndingi to bandi pe tout ça na biso bien kitoko to kobiti ndenge vieux smala on a linga teke ngana longwa donc mais salamega ki fallait na bendana olongwa pour na nielo ni sala ke olongwa bokana ete côté mbongo to ezaki omona ka tano ekoki otika vieux okita pas petit bon monika ke na vie faut pas continuer au rond-point na mona net na zo ko rond-point malgré pe na gina ba défaut na ngai ba gaffe na ngai na kinango na zola ba suspension ba ni narata ba voyage amikili na 97 mais peut-être am saiga pona kutana ma ouais moi makambo ya gina ngope mo ba gaffe na ngai jeunesse na continue na orchestre 24 ans bon zaki na mo makambo mo boye bon zaki mo alanga mo zaki wana no benda problème ngana ye donc mais et ça là qui yango tam suna rata ba voyage amikile ba 97 ba suspension ba révocation ngana vivant vraiment mais après maintenant moi appelle orchestre c'est ça la rabiso à musicien
soto okende ba mikili si soto voyage mais lokanga na kota na liste noire ata na tikali on a voyage à mikili bango kata kanga donc déjà na kina balitoyi mususu ba biso ne aller à mutuana chama na liste noire on va na ndenge to za ma voyage na 2001 to kito tambola mikili na tikali et to voyage annulé sous voyage ngabi moi te magi na beteka album mobimba na minute album asuka ya bana okay na ngam na betaki yango album ingratitude single yako yesu na ngam na beti des chansons et ga trois chansons basées c'est tout na vient na Flavie na pesi makabi et Flavie makabi na pesi mot pas na Paris ya beta nzembo wana vendo menga na beti avec sima wana avec Joski na combien na place mais ezaki na assurance na ngote donc tant que na yo monaka ke et ça l'a mis 2 fois na concert to beti na Imka na Matonge donc nazo beta basse muta mati na mur azo ganga yo izo beta plein chansons ma to beta mana ka ambiance yo ngana fi makoso balogi accompagner to toujours accompagner na basse ba pembeni proche donc la balogi na au total biso surtout parce que so muta cha to bana yo groupe yo to bano oh na binini obongia wate yo bongia te fo luka mouvement mususu yo awate yo fo longwa tala présence na yo bazo ganga kaka tala yo awate oh natali vie na ngai to continuer au beta et ça nga sonne chef d'orchestre balo ba on a mis le chef d'orchestre que basi se passe oh likamuni bo eleki nango toki ko beta na tolaki na siteki na nini na makameki makamba président musée Kabila maintenant musée ali musée a parlé de la nation to beta on a parlé de la nation to beti siko ba discours bandit tema biso ko mangana ba 8 banzala so ba libé so mission to ke lukana mo lo rolia to bano ba lukana ba parler de la nation ba mamu balamba mo ba malewa wana tout ça on ba travailler tout le monde comme place bientôt vendre to legi place mo ba jeune comme ba vendre ke belé monsieur to ya nti ka ba shege ba mtu akina bango o ba servaka na ba sa mo ba edamo ba mama wana to leki bango tout le monde groupe bano bela yo vous pousse na yo oh to balogi biso to ya pepeta ba 8 personnes 9 nini ye oh nga yo te ye nga yo obongi na bango te folongwa defo sa mine wana oh na mona mystique ngabi oyo komilika muni nzamba na longwa la mouvement na zonga boye donc jour moko na keko tala sikoyo chanteuse na biso Niclette na keko tale pa na ye to vandi siko na parler to vandi na salon na ye to tala télévision ba l'exercice sikoyo concert na biso ngabi orchestre biso beta yango mais orchestre na biso ngabi tete na longwe tango mona wana te mona orchestre wa papa bibimba elo ni longola ke mona zaki trop jeune na mona ke ngamo don na moni ma ke ndé nazali na mona pesa to wana raison aisance na ngai fana za ba côté mususu do bango na aisance na bango fa baza na bango aisance na bango ngane na aisance na bango za na ngomba bete mais aisance na bango baza na ndenge donc ngane na no pesa là donc fallait gana za la côté mususu quoi na mona ke oh effectivement bato bana raison on a autant la chanteuse so wana epé alongwe na déjà a comme déjà pas grand-père ngana otala ndeni na ma solo kana ezala après ngabi na bisika ngabi na longwe tana le bon kabo na kana salon na ngabi na moni ngabi na longwe ya na buli na ngana na fana na studio na continuer na ko bana na studio bon na tata makaba pe to kiba mikilité ba galère ba kini boye to vanda ka bo chaussure moko mbati moko kaka veste moko hein désolé donc il faut na benda na benda na bina fana na studio na benda on va là na ngai pour vendre au père bengo ya kamba sacha makile zalia sacha makile zali na kimbangu na zuma parti na ngai na sali boulot na ngai na vivre na ngai bien tamie na ke susa mutu na ngai te pour na petaki ba plomb oh que c'est moi que donc au moment que vous voyager vendredi mardi ba sinu vous voyager te donc ya on moni que salaki ma ke na benda ni na longwe on a ke na un petit choc pas grand père bozu na ok. En tout cas, merci beaucoup Lisolo à Serge Kabangu. Ils ont tellement élengi makasi, mais tous on a sous la régie. Donc nous écoutons un mutu moko au hasard vraiment cher makasi.
na vie ya Serge Kabangu asala pe témoignage pour moni bato mosusu baza ba parvenu na misala ebele na télévision comme ça tout ça ba parvenu ba pas moni ka mutu mo lo ba bien ko la question ya facile toi ça relation na ba musicien mo ba communiquer maman journaliste ba msu pas ine petit ya musicien asimbila ke sac anigela ke ba catch mais akomi ne pe oyemba pour aza na aspect mais za bato mosusu babotama nango bazwa formation nango bakocha bango bankadra bango bike bota biso partout depuis France namoni Wadon Fumu moto moko bien makasi donc émission no bolingo yango Wadon ayo bien wana mutu na ngai oui voilà la page ouais tout ça ne ville moko tout Wadon tout ça chaque fois wana mutu na ngai vraiment bolingo yango donc mon terme nazo ba so bisika Wadon Fumu bolingo yango wana comprendre za mutakati bolingo yango Blaise Bula pa ko lobaka bolingo yango pa Blaise Bula mutakati ya Wadon Fumu Soleil Wanga mutakati ya Wadon Fumu donc papa Gou ba héros ngalo c'est émission la kini za poto ouais to tulanda témoignage à papa Serge Kabangu réaction les énigmes par rapport à papa Lobi bon mon gars lissolé za en vérité donc merci papa na message APC a confirmé donc Ezabongo donc témoin vivant azali pour témoigner donc merci mingi papa oumela donc ba mélomane nous surtout ba landinio surtout il y a émission du solo c'est peli quoi en tout cas tozongi na lisolo na biso et comment qui place Serge Kabangu à côté anti-choc groupe cher il y a grand-père Benz Boziana okute bana na kati anti-choc bon tant na ye anti-choc nakutaki moi que ba musicien bazalaki tozaki na ba Teombala tozaki na Polistar na guitare solo tozaki na venanga JDP bassiste à sa paix à son âme Albert 03 et tout ça tous na mikili kuna Topla compagnero azana na mikili azana Allemagne pana mai balaki ba chanteuse Meta Niclette Kajo Denewade ba Gaulois bana ni susu moi mingi wana kutaki déjà petit na biso Lokombe aki déjà malade na zo yaka ba répétition na malade wana so ba pepe transformer ba terminer neti au moins déjà na ngina na tena comme na ngina na mona kete donc moi ba telemi bon après na massa mususa sa kufi déjà akina pa aleka bobo pazara comment ba ça comment pasteur utakai nani aleka bobo te azagiti OK agité donc il y a moi quelques musiciens ba mususu ba combo kimi ba danseuse ba Arlette banani qui na ba danseur na bisopé mususu ko ba na Belgique donc mais ba to ki mingi équipe ya makasi ba ndenge nini na anti-choc moi zaki moi passi au côté mouvement boyimba ba bino que ye boyebi ete asa testé aza musicien asa testé OK via bisera aza mouvement na ye pa muta banda masolo ya orchestre ya anti-choc père aleki na matu soliste na pese mbote place azali ya ki le premier soliste ya anti-choc donc yango tant on a yeba yebinga pe musicien boyebi ete abeta OK jazz abeta bana OK boyebi ete musicien munene donc ba yeba musicien tout basara tester te pour monanga na fandaka na réunion boye ya batumbala moko so ba fiti ba cha signe na maître mo longola place ya réunion maître ayega moi ma yana tellement yana abinini yana to koze wapi na yate ona banu ya ko yo na droit vanda te ba mu grand-père monde abinini na via zo banga na tellement yo pe baligo bele nga mona mutori bakunda na bandal na yu matin nabisi grand beta banga na telema grand-père bimeni na ngosusu boyebi te Serge Kabangu boyebi te musicien munene abeta boy utika vanda wana ya ba musicien musu bako ya ba yete nye ba to ba buda ba ya pire ngape
bayeba ngai tozala na bango batopla surtout mutu asoutenanga makasi topla na Polystar. Polystar tobandi na baorchestre de jeunes bajeunes vraiment toki bajeunes musiciens tobeta na baquartier Polystar nga accompagnateur ni ye soliste bon topla mpe toyokoyebana na ye ntango azoya mpe na studio mpa na biso koasa baenregistrement mpe toyebani na topla na babana mai mosusu bakajo baniclete mpe donc ezalaki mwa ke naki mpe na bato bano soutenir ngai bato yo mbala tozalaki na bango donc totya mpe kandeni ekipe ezalaki mpe yango moni ke mwa balance wana ezalaki esimbaki nango vraiment obeti baalbum boni na kati ya Anti-Choc na Anti-Choc nabeti album moko nabeti album moko ezali Héros ya Congo otyaka nzembo tenachaki nzembo te ifalaki na mikili tosala album na préparaki nzembo nasala nzembo na préparaki na ngai nayembaka vie na ngai Joël Photo napesi ye mbote membre na biso ya DRC donc na ngai nanga tya nzembo wana Joël Photo mais esalaki ke makambo elekaki na marke mosusu tozalaki moya kosala album te ngai nayebi na ngai nde lisolo yango eleka mais yo moloko oza kolo lisolo yebisa biso dano ezali nde nini mpo Serge Kabango atikala na poto mposo okosi nga na orelate mpe histoire oyo nga nayebi avant na répondre na question wana omoni loko oparle sur baalbum na bana oke mpe nabeta yo album na bana oke nabeta album Ingratitude nabeti single tosalaki kombo nango ekiminga tosalaka 3 chansons après 2 albums na bango na poto ntango baye koya na poto babenge ngami nabeta tous les 2 albums album ya Vendombe na Vieux Simaro po batitre album ekimi ngai donc nabeta à peu près 3 albums na single moko na bana oke 5 dans Anti-Choc naye kobeta album moko wana Héros ya Congo yango tosalaki na confirmaki masolo donc na confirme masolo ya kosakana te donc na niataki yango na kanda elengi donc mutuno tuna inga ko rappele ngai olobaki bete so lisolo lo ni esalaki otikala na poto eleka ndeni mpo nga nayebi mwa lisolo so okosinga na komeka mpe koéclaircir bato vrai lisolo ezali vraiment bana mai tu babendanaki ndenge ma lisolo ezali totikalaki ngai mona vie bana misusu basengaka indisponibilité na marque na bango so mpe basolaki na vie na telefone nayebi te bia bisinga totikali na yo donc laximaki oza pire petit na ngai bino bokomaka liboso to ezaka ndeni vi atindi bino na poto aye na ye te mikolo eleki bobendani ezaka ndeni lisolo yango mpo yo tikala yo moko bana mai bakende non tobana okende ne voyage ezala tokende groupe par groupe bamosusu bakendaki liboso banodi bakendaki 4 après baye kolanda so mois 2-3 moko boye nga zo na voyage nga moko jour nga akendaki mikili nakenda nga moko na voyage nga moko ndenge ka ezalaka na voyage nakomi mwana mai nanga mpe topla aye kolanda mpe après aye koya ye mnasi mutu aclôturaki poni kovoyage yo moko toyebi ke ntango orchestre evoyageaka ezalaka groupe mobaya mosusu bozwi mosusu visa ya bino nyonso tu bosimi nzela boke mais bino boke système moto ake moko ezalaki dia kozali nini wana eza kaka masolo kati masolo kati te eza masolo kati kaka donc major Andi Dimoni Kabango alobi kaka masolo kati batikaka masolo kati donc moyen na koloba bango te Gino Lwamsa akosepela te Shérif Kapanzu comptable ya solo awa na Kinshasa donc akosepela te soki nalobi makambo wana ata leki na ngai Mimi Ciel Mimi Amba akosepela te so nalobi makambo wana donc il faut kaka na bombaka makambo ya mouvement etikalaka makambo mouvement nayaki nakomaki esalaki natikala ovie pasaki biso à peu près 4 mois azalaki na biso te ntango aye koya tokeke non vie atinde bino na poto boye fe bobeta baconcert mo boye esali ke vie aza na ye te vie aye na ye te ekomi mwana azwi kwe na ye donc esalaki mpe yango wana mpe esalaki bato mosusu biso kutani ngai na ntango na ye nakuti bachanteuse babeti 2 mois baki bango moko na chanteur toki na bango tourmer mosusu tolandanaki donc biso oyoka mpe toki na groupe mosusu bazwaka visa 3 mois bamosusu bazwaki visa 2 mois donc yango esalaki bango bakende avant bavisa na bango ekoki expiré ale biso toyolanda nde tolandaki toye okóma wana mpe via ekoya tobetaki 2 concerts
tobeta concert mo na Orléans, tobeti pe na LC na Paris. Après wana, il fallait to banobonga matozonga. Mamusuta ngaka ke bonga matozonga ai. Ipo ça na idée zonga to yatika. Ngai, Luka poto depuis. Ouais, na luka vraiment poto, ouais, na luka poto même na kati ya famille, na luka poto na ndenga famille. Mais ezwama te na luka poto na ndenge na nga moko ezwama te. Na ndenga mouvement pe na ba mouvement ya liboso ezwama te. Grand-père abisanga kino ya petit na nga place nso kozala. Place ya kozala na kozala. Et puis kokisamaki abiyoza pire petit na ngai ozokende. Tant peut to komi comme na ngano son bagi no tosi. Oza petit na nga oza pembeni. Na kwa kotike bongo te. Donc na suka na yango ye moko atuninga petit na ngai olingi nini? Olaksi oza petit na ngai ba tutu. Arc-en-ciel. Ah, olobi nini ngabi talaka vie. Talaka. Makamndenge lekeli talaka na otika nini to na tiki femme na lifanto bébé. Na ozonga bonini vena beta ta moi masolo ta kayuma nini na pla tourner ta mamuke autant to ozonga sala bia bia petit na nga so otika la tikala so ozonga yo moko nzamba opambulo na nyuso to osala. Mani merci. Je la bénédiction père. Ouais. Papa leki na nga ya ba père leki na nga problème ni surtout faut ebisa nga. Donc moni que tout ça li solo bien. Na misu ya na lo ba on a témoigné toujours lola mwana zaki wana. Et si la mwana mbote depuis États-Unis. États-Unis kuna donc Oumela frangin Oumela donc aki témoin et ça y a une émotion makasi abi non na mona na makambo te donc via lingio donc makamno kende bien. C'est ça. Merci beaucoup tozali kokende malembe na essa émission na biso depuis Paris na pesi bambote na grado sekiel liambi mobali mapeka carré alata veste alata chemise alata costume mapeka neza aka carré na pesi bambote esikozali Serge Kabango nalingi avana tuno mutuna oyo to laksana obatu na benga ki ingénieur ya pamba te olobi yango banyango depuis Kinshasa mais lelo studio NJ eza parmi ba studio oyo ezo réaliser balbum ya minene babobi ke artiste bakabone majorité ba na poto majorité ba na Kinshasa poto de wa minorité donc majorité ba kuna majorité ba koto et bien là artiste bazali koya na studio na yo ozo arranger ba son tozo landa na Kinshasa awa ezali ko bima en tout cas to peso ba félicitations merci mais tozali ko kende na régie tout la kisabato bo découvrir musana ya sala ki ingénieur alors ça na studio mutute aza na studio na yemoko o eza deuxième adresse pour et liboso d'ailleurs place consus où les adresses à Sika. Ingénieur Serge Kabango, en tout cas félicitations. Hein? Merci Nadège, merci. Vous avez soutien bateau pour ça studio tout ça ka oyo banda obomando c'est loa et kitoko bo. Tokinanga soutien zaka soya zaka nzambe. Donc mutuku tuté donc Saint-Esprit ka nzambe ka ko mutuma oto na mona bonne na mona yo rien. Mutuma ayata na infranté. Pour tenga na sa eloko wana. Na mutoki na ngai na makasi nzambe apesanga na mayelo apesanga yango ke esala ki na réaliser loko wana na tamoko te na patience na ngai na apprécier na mote lo mo intimider ngezate na patience na ngai na ke malembe depuis 2002 na poto so nazo kende na 20 ans ni na komi na studio wana c'est ça. Yep sa biso ba bom nini oyo ngana yebi na ngame bat botala biso bana besoin li solo wana lokwa yo muza kolo li solo obetela biso yango ba musicien boni oyo ba grand na biso o ba viva kuna to ba bazala après comme un système ba basalia o to ke mastering kuna la bomoti mastering le mixage OK bien mixage ba ki ko sala kuna boni ba musicien oyo travailler là-bas na travailler na mo ba musicien belé hein surtout landi bien tant la bandi ba JDT Lacoste Soleil Wanga nani lisusu Junior Wendo vina ngai Félix Wazekwa mukwa bongo Miel de son
Robino Mundibu, Serge Mabiala, Bazé Belin, Kams Kajide, na frère Paul Lukela, Banto Mutoto, Bazé Belin, Sœur Lila, album Naye, Mimi Mavatiko, Bazé Belin, toi aussi Lika. C'est tout. Bazé Belin, mais. Bazé Belin. Blaise Boula, l'ingénieur. Grand Maître John, album Nezobima, album Nezobima Kalamingite, il y a Grand Maître John, à MBC, Bia chante, Desouza, Desouza fait tout ça, album Les Ambassadeurs. Okay. Et ça là, succès ma sur Les Ambassadeurs. Donc, tout, et Banane Soussou, Saper Rebelle Zobimawana, Papa Forme, Façonnable, Modogo Jean-Franco Ferré. Roby Jean-Franco Ferré, donc basé Belé, Nabiso basé Belé, Nikes Bayaka, Nikes Bayaka, Kabose Boulembi, c'est mon oncle aussi. Pour l'album tout ça là, Zakalaha, mon succès Zakalaha, donc basalange bani na kin. Bayaki nango et banay pa ya collègue nangai Blaise Netsamu c'est un bon réalisateur basali boulot kuna et au finaliser qui en kuna to mixer tout banani susu album basé belé tout ka bolimbisa obi ke bozé belé ba mususu na minute frère Trésor Nzengo album na EP donc frère Trésor Nzengo donc nandi susu nazo sala album ya de ça qui sous chanson tout ça qui na Mirage wayembaki nani moi c'est à Vital Kamere Maman Amida chance la chartu wayembaki Nzembwana donc tout préparé sous bilom sous bima sous na Mirage. C'est artiste basé belé na ebiso ya ba groupe folklorique basé belé ba ninga en tout cas to koki kotanga bino nyonso te boza tellement ebelé donc sinon te to kotanga général de Fao Jojo Bainge aza soute général de Fao Omba Petit Bokoul donc monique on y a kaka to cité bino tout to koki cité bino tout parce que émission ezaka to tanga ba participer ba participer dans studio NG na album na bango mais yebisa biso ingénieur Serge Kabango yo ozala ara Kinshasa différence nyozo sala ya ba studio na biso otangi Blaise Nsambu tozana Alex Azaliawa tozali na ba studio Nziai ba studio bote belé différence nyoso là ba studio na biso ya Kinshasa na ba studio na bino kuna ya poto pour soki album e bandi faut ki nara ko suka kuna bino bosa finalisation makamto donc le sala on ezaka matériel hein lito ezana nka moko matos kaka na local ça joue nous surtout donc tant on parler matos c'est le local et puis na matériel ni besoin pour travailler na les gens ba studio muso ezali na ngope a na kin ba si ça misani so pe tout hein comme so mastering ka batinde ça na poto ba masse belé ba zali ba mixer na bango très bien ça li arrangement na petit à mixer ba mixer na bango bien ba zali belé parce qu'on a no tanga mon tangi musute ça bien té parce que ba bon ingénieur ba zali ba bon arrangeur ba zali ndé pe ba na poto. Et là, ça a une différence. Oh, mususu, ça va bon, mais ça a un matériel à ma capacité. Donc, ce ça a un matériel à bien, a rien à voir. Ça a quoi? Il y a TKO, il y a comme un moussa na suka, atinda bonna aussi ça n'y surtout et siliwana ici. Donc, dans studio na poto, mais soupe bazape na poto, bazape ba comme un niveau pe wana pété. Moi, mon là, ça a un avantage. Il y a un avantage, il y a un crédit, il y a un matériel. Mon émission, c'est un peu tout ce qui est malin. Mais un niveau, il y a un niveau qui est en 2006, 2008, 2010, 2012. Donc, niveau pesa, niveau moussou. Donc, il y a bon. Donc, poto, il y a un beau cas, c'est balamba, la bilo kwango. Donc, l'avantage, il y a un poto. C'est ça. Merci beaucoup, Serge Kabango. Mais, Oyo Karabalbom, mususu ezarando lobi bandia wa ekesi la kuna manque ya matériel pour biso awa faut qu'on se le dise
na Kinshasa okozwa crédit moté pour osomba matériel okozwa crédit moté na banque na pour osomba même sous espace moko boye pour o monter studio na yo biso ezala te bato babunda na ba propre effort na bango yango même sous bomonaka ebandi ti esuki kuna ozala na Kinshasa a osala mpe na bastudio ya kini oyiba réalité nini oyo okutana nango wana na Kinshasa nde lobi po toza mboka matériel mais na baingénieur nyonso tu oyo basalaka mosala bien oza na litoi oyokaka ondimaka nani ata moko ata mibale ata misato ata mpe minei te motoba yo oyebisa biso kaka bango nyonso basala mosala bien obotanga nandimaka kaka bao balakisanga mosala nalakisa mosala nalobaka bavie Tony nandima nanga bango mpo wana tya polémique te nandima nanga bavie Suzy Kaseya bavie Zola Tempo mpo natangaka bamikolo bavie Flanchard bato balakisanga mosala bango donc nandimi nanga bango mpo nalingi otya polémique te moni bagénération lelo oyo oso natangi kaka moko ya génération eke mabe to yango moniki natangi kaka bato oyo balakisanga misala donc nandimi nanga bango bao mpe basalaka misala bazali na bango me na otanga bakombo te balimbisanga na otanga kombo te natangi kaka bavie na ngai wana vie Tony vie Suzy Kaseya e vie Verkis Kiamangwana vie na ngai Verkis wana c'est mon papa donc bango sikoyo biso tozala na studio te biso toyembaka te toyembaka modeleka toyokaka oko explike biso mixage ezali mixage ezali kosangisa biloko nyonso tu okende na wenze tosombi fumbo osombi nguba osombi mbisa okauka matungulu tomate nyonso tu mpo sikoyo esala mixage eli fo osangisa nyonso na mafuta mixage yango ntango osangisa ngo nyonso tu pa ogute boye yango wana oke oservir mixage yango wana donc eza non mixé eza donc fumbo eza apart eza part nguba part donc ndenge mpe yango mpo moto acomprendre siko bien yango moni mixage ezalaka donc ntango moto akosala arrêtement abeti nanu badrum ezali eza part babase eza part ata bozoyoka ekute nango mais eza eloko eza apart mais ntango baomixe ekomi stéréo deux pistes na stéréo wana eke kosala mastering mosusu okosala mpe mixage okosala mixage ya deux façons ya mixage ya stéréo na mixage ya stems ya stems ezokende ba deux pistes stéréo bandenge oyo otia ba stems na yo oketina mastering yango na peu près mixage yango wana okosala bamafuta voi moto esengi nini boye soki mpe aza moto ya bademi to makasi ifo to tina okorige ye korige bavoi otie mwa mafuta opakoli yango ambelire yango ezala agréable à l'oreille donc eloko na eloko na place nango bosala bao mabe obongisi evoi ekomi na concert live akomi obeta mabe baotuna est ce que mpe mpe na disque toye te tosala mabe te afutinga mbongo mpo nasala mosala bien aye papa na ngai nalingi nzembo na ngai ebima esone bien fonasaka bien wana etalinga te wana ingénieur ya concert mutabongisa merci beaucoup et bon groove era nini yango Serge Kavaba bon groove ezali ezouta nanu na musicien ezouta nanu yo oya te na studio non rien kasi ate ke lokola yo yembaka lokola Pepe Kale te ngai ingénieur na mixe voix na yo ezwa groove ya Pepe Kale non ou bien ezwa groove ya Vejoski non yo fo de nature na yo nde bayende kobimisa kati na yo omoni ke fo zala groove wana ozouta nango fo zala na kati ya libumu na yo groove wana pata yo musicien guitariste instrument nino yo obetaka nango so obeta na instrument $50 opesi mpe ba $150 so oye na guitare ya 1500 euros po mundele kuna abetaka na guitare ya cher aza na mayela obeta guitare wana abetaka mpe na ampli ya solo ya cher tout po ayebi ke eza na groove eza na chaleur ozomona eza teke yo obetino kaka ndenge wana studio mpe na guitare moko ya marke wana caisse claire moko eza na caisse claire moko ya niveau ya kakole te bongo sikoyo olinga babimiselo so ya kakole non fo somba nanu oyebisi kakole yo ozala na caisse claire nini nazala na piccolo wana eza ya dimension nini dimension tel ozwi yango mpe ya dimension wana osalelaka bapo nini bapo na ngai de frappe wana eza bavrai po boye nasalelaka ma remo okisomba mpe remo baguette nini nobetela na baguette ya dimension nini nabeta fo explike yo ntango oya na studio otie instrument ntango ozobeta ayebi soki no nabetaka mpe na telle place ntango nazobeta po eza de drumer na mona azobeta ezobeta ebende na po
mosusu omona koka te soki obeti mabe ozobeta trop ebende kinkinki komoso na dissonance okoma opesa faute na ingénieur de son non yo nde yekola luka motu wana ebetaka bien oluki juju tye oluki ye alakisi yo bongo osala mosala kitoko. Mastering eza nini? Mastering sikoyo na expliquer yango na terre à terre. Ok. Pour te comprendre bien. Pour comprendre bien. Moni mastering eza ndenge nini? Tant yo olambi fufu. Ozonga to katika ka ndenge zaka otenga matenga nde bano balokozika obambika sali pa muta bandolia. Opesa yango forme, okati yango pese mwa boule bien. Omona zu forme ekiti. Donc tant ozomona ke tant ozokiti sko ba boule on utilise na forme moko. OK. Donc forme moko eza relié lelo wana donc forme on eza forme mon déjà album obimba. Album on sko faut zate ke 10 boules. 10 boules on sko moko za munene mo muke non te moni sko simbate. Donc mastering pesa ndenge wana. Donc tant ba chanson yé chanson za na groove na sko na mastering il faut chango na niveau moko. OK. Eza un niveau moko autant bazoyoka oyo eza na niveau na bayoki pe banzemo notamba otia pe bango na bar. Ya te nzemo so batia na bar faut ba matcha volume. Taba yoko tia mutu mususu. Oui putuka banzemo mususu mona oyo kango na TV ki ngo so mususu. Na bar oyo ki ngo so mususu otia na téléphone pozo kango so mususu. Donc moi que mastering a bien. Mastering on faut le gati na 7.1. Donc moi tina portable faut zoka ba fréquence. Oyo ko tina iPad, ozoka ba fréquence, oyo ko donc ozo le ga partout na voiture, ozo bien na boîte partout, ozo ngo kitoko. Ya moni que mastering ya malamu ya ngwana. Donc ba tche chanson boyo ya miel de sozo ka make rumbe zo ningisa make ozo ka basse zo kitaba donc biloko mali ya ngwana donc mastering yango na ko expliquer na forme wana. En tout cas ebiga biloko wana groove mixage mastering ba biloko msiza ba biloko na bango moko ya technique kuna. Donc merci beaucoup pour l'éclaircissement. Mais navanaki na télévision na moni clip moko Serge Kabangu à part Kobeta guitare, à part que vous êtes ingénieur de son, à part que vous êtes propriétaire du studio na Yomoko, NG, na moni yo oyembi, nous avons accompagné na bateau. Oyembi limboka. Oyembi limboka, hein? Si, na limboka. Ba pesa ki mbongo, Yomoko talaki par rapport ya makambizo le kana Congo. Nda en tant qu'artiste, olingi pe oyembela mboka na yo po olakisa ba valeur oyo za mboka na yo yebisa biso no ezaki ndeni idango oyembela Congo utaki wapi. Bon idée ko yembela Congo otalika makambo ne ezoleka mboka na biso ezo marché te mboka ezo continuer ka kokufa donc faut quand même to agir biso a musicien président de la République Fachi Beton alors bi moko na moko a chamwa libanga na ye a poser pierre pour na mboka ke liboso po biso balanga nzembo to sandeni biso balanga nzembo to lobaka ka to pesa ba conseil to kolobela to beta sete kaka na loyembo ke to tala ke nzamba pesa biso mboka moko boya kitoko mboka moko boye eza na nyonso mais toujours profiter nango te donc donc ils ont profité kana batu mususu yango monike nango na kina nzembo na congolais telema to fungola miso to tika koloba ke mboka na bateka mboka na non mboka na bateka te biso foto zala wana to bunda na mboka na biso ata to ba diaspora mais 50 na kata mboka no 50 na passe ozali yango monike sai ke na donc na sala nzembo wana na ki bien inspiré na nzambe et on a ça qui nzembo wana pe na ba artiste minene ba compagnie kingai la chanson wana yango moni elenga chanson wana. OK. Tous on a image to rejoindre nina yeba motivation wana parce que au vandi na poto moi bata mingi au mona qui vit au bien pour vivre na poto parce que en France vous avez vraiment la richesse et belete le biso na Kinshasa na Congo so na Koloba na Congo to na ba biloko ebele e ko sala ke toza na toza bien na France bon na presque l'autre bon na zamba ezali ya munene loka bazamba na biso non za kwa bazamba forêt forêt équatoriale te donc mo bazamba eza na marque nango quoi mais bona nzete pena ouais soki na province au monde banzete biso yo
bakataka na mboka na biso kuna esala esala bakiti esali bakaye pe banzete wana biso babois noir wana bamarke wana eza bois vert bois rouge tozala na vraiment richesse wana mais ezoprofite na biso to na poto donc il fallait ezala congolais nde ye moko azwaki akati asali bakiti asali bakaye asali balivre asali makambo nyonso to esamaka na nzete etongi bandako mais congolais azokoprofite nango te ezokenda na libanda après bazongisa biso bapoussière eyaka mpa na biso tokoma bakolo nango bon oyebaka te ya biso nde na France ya biso na France donc nde omoni wana donc omona président ya France azodirige coltan baodirige nango bacuivre wana basala makambo balingi non makambo wana mpe yango moniki fo congolais atelema afungola miso yo ozali politicien yo ozali militaire yo ozali journaliste yo ozali médecin fungola miso peuple azala na centre yango monisi biso ezobeta sete na banzembo na biso peuple azala na centre ya makambo nyonso tu politicien okende konégocier mpo na peuple na yo ase retrouver bacréer baemploi eza te moto aye asombi azokosalela na mabele na biso mais atie batravaille ya baétranger eza te kaka tomoni kaka boye zambien moko baye azwi mabele na biso azosalela mais aye na batravailleur zambien pourquoi batravailleur na biso faut batravailler bacongolais nde basala na sol na biso bazala mpe na basalaire malamu bato base retrouver pourquoi mboka na biso econtinue kaka ke moto aliaka na aza journalier azaka journalier nde nabimi kaka donc débrouillez-vous donne nabimi ya mama na ozonga tosambela kaka donc ntango mobali azonga na mwa sachet mwasi abimi azonga mwa sachet donc soki azongi eloko te mobulu balali nzala donc il faut motu babato wana obosana kaka ya sûr que non nde nali ya place nasalaka salaire na ngai ya sûr elekaka oyo nafuta pale na ngai epe nakosouvenir na babesoin na ngai nyonso tu futa bana ekola bana sa boye nakoki epe mwa vacance bato bakende na vacance te bato basature ntakoki epe mwanda ozata mwa mopepe na mwanda naketa na kivu nakezwa ta mopepe naketa lubumbashi nakezwa donc moto akende na vacance te bato bazaka sature omoni bato bazokaka baopike bacrise oyo akufi oyo te poison te makambo eleki na motu mpe malama mwa eza poison koleka kuta koleka c'est ça avant tozwa nzembo wana parce que toclôturer nango oyebisa biso dano yo obengi na poto différence nini osala ya France naloba mingi France parce eza mboka ovandaka différence nini osala ya France na Kinshasa différence ya makasi eza kote pays na biso kuna France eza développé ils ont développé te donc ils ont développé te c'est ça un moyen mutu azana comment on appelle ça azana moyen kuta sala ba projet te oyo ke ayibi ke ko aboutir donc ozo sala kaka tamso mona ka lobby et puis si mobune ozana caméra bo sa musala wana donc mais so ka caméra ne ko yi na nzela donc pour ça so ba kurobasi bozo sous caméra mususu mais kuna monde mu matériel okoza to tourner tamso na 3 caméras tout ça banini ba plan ebele banini bani donc so mona na poto oza na avantage oza makamino surtout eza bien misala ezali si je comprends bien monde la pesa bino 80% réussit ta vie donc yebaka ka to kombaka balabala oza bien okombaka balabala za na salaire moto komba balabala za na formation asali formation na ye ana salaire na ye ata ebine okombo na ndako na bama ifazo ya formation ya kombo na babala déjà mutu azwa déjà salaire na ye mutu déjà c'est SMIC eza na 1500 euros SMIC o bata C so bandi o so sa na bureau bon sala boy so lelo tangi ba classe na yo oza juriste médecin ba médecin mindele ba koma na ba 54000 euros ça ba médecin danger so atani na 500 na makambo so koma na ba médecin o azama moins donc bazaka ndenge wana mais ba médecin jamais okuté na ba salaire ba 25000 euros salaire ba privé surtout ba privé o muso asali na privé alingateur ayo ça na l'état ba l'état da baza ba 20000 25000 30000 mais oyo asaka na privé ana ba 50000 54
donc so passer l'opération mingi mikolo wana mati sumbon. OK. Et ça non. Confinement amno le kende ni bovande na bandako bosala te. Esala le kende bofute bandako ndeni bolia ndeni. Pose o uchi kuna. Tangu pandémie ya kio ya COVID-19 oyo. Bovande na ndako pendant quelques mois. Bofute bandako ndeni puis bolia ndeni. Ouais, toujours lié à aide des alaki hein. Non, aide bino gouvernement social, gouvernement aide ko gouvernement aide netinga société na ngeza déclaré. Ils ont reconnu en France. Na zoki aide bazo l'exanga machoka pendant 3 mois où a confirmé liboso wana ya février, mars, avril. Na zombon. Compte à société ba na salaire na pe ba futinga. Mbongo eleki salaire na mbongo pour na société ba lekisi. Donc à peu près na bana ozo mois ba 2000 et quelques. Donc aux hommes on a que wana ce l'état a bendio pe ba mbongo ta ozo pe ba mbongo te o ya contribution au futa ba impôt ba nini a ozo te pendant wana akati makamni surtout wana ba ABC pe ba bengisi ba to auto benga EDF ni za SNEL ba kitisi ba prix tout ba kitisi biloko tout donc ba aide des ala qui sont OK place ozo ba biloko so ba to akina ba province ba biloko lia gratuit et bino le kay bien ya biso osio poza so bimisi nzembo o memi yango boke présenter pas mokonzi mboka po so sa démarche wana to sa no rebeta yango na TV Jésus. Bon nzembo na bimisi zo beta na ba TV na comité na za muta ko sunga te o na ko le kan pona tika nzembo wana donc voilà na za besoin aide wana so ba aider au sala bien ponga moko financement de nazo sala makambo eza pas mingi mais so ki ba aider ngai et vous a très bien que au sala makitoko mingi vous a makitoko mingi donc en tout cas merci beaucoup Serge Kabangu na tunu fana tunu question ne bandeli matoko minasuka oko ça so bit ya voyage na yo o futi billet na yo na moment oyo billet za moins cher hein on benga au saison bon eza nango ba période mo pe sala ka pe billet ça quand même moi ba promotion zalaka parce que to leka ba fête bonne année promotion zalaka vraiment moké avant ce que ati ba Saint-Valentin banda sous soir et zongi ce mati mais bite zaki ni futa billet ya Kinshasa ko la famille to za projet mo songolo to eliga suivi nzembo Congo to telema donc na yaki na makamisa tout makambo ezaki boso ezaki pour enterrement ya général de FAO et pour la promotion pe ya chanson ya congolais telema et puis na makambo nanga mo pe privé on a salaka tana yaka donc makambo za kuzu zo bongsaka malem en tout cas yaki pour na biso esengo mingi ya kozwayo na émission na biso lisolo en tout cas binomo boyoki bandeko balandi ba fidèles téléspectateurs de Numérica télévision pe ya Ibwako télévision boyoki lisolo au Serge Kabangu abeteli biso lisolo eza ebele toko kota na ba détail te to soli marambo eza important o biso na bino toza na bosenga ya koyeba yango Serge Kabangu batuni surtout batali yo ba retenir nini par rapport na yo Serge Kabangu bon retenir que naza mutu moko humble so za besoin nanga obengi ozongaka na numéro nanga wana ya 0 yango peza wana donc WhatsApp nango so za à l'étranger oza na moyen obenga na WhatsApp ça la biso pe bien eza moins cher obengi mutu ozongai to sola bien ingénieur de son Serge Kabangu auteur et compositeur arrangeur donc chanteur musicien donc là beaucoup retenu yangwana nazana pour nous servir bino soki likambo ezali même pour na mboka chanson nini beaucoup contacter ngai nazana pour nous servir mboka na ngai humble serviteur peuple toujours le peuple qui gagne peuple toujours na centre loko yangwana en tout cas merci beaucoup biso batapesa ma bambote batinso batali opesi bambote na opa banani wa na pesi mbote na ngai na Manu Matondo l'enfant prodige na pesi mbote na pire vie na ngai grand maître John ya Busele ye azali fondateur na biso ya association na biso DRC diaspora réintégrée au Congo donc il est fondateur. Yeah.